Mesdames et messieurs, bienvenue dans notre chaîne Rayon JM Officiel TV, émission Nabino Oonesa Polanda, partout dans le monde, 100% story. Vous s'abonnez à la chaîne Nabino ya Rayon JM Officiel TV, vous ne jamais déçu. Bambote et belé et pas binga la blonde nénette, babi grand prêtre mère, ou ya Simi Masolo na kata Paris, babi 5 étoiles, ce qu'on a posta ya numéro ya binga la blonde, vous êtes à merci na Saint Pedro, grand prêtre na kata Luanda, babi na Benfica, ce qu'on a dit na besoin ya kokende ko se détendre na kata Luanda, babi maison ezawana pona bino bato boza koya na kata Luanda, voiture ezana kaka pona ba déplacement na bino balobi que non oza na besoin ya Saint Pedro, au bengi numéro ezana eza ko afficher. Merci na ya Charlie Motema ya Nadine Mavinga, babi na monga fula, ce que zoya na monga fula oza na besoin ko se détendre. Kende na complexe Chana ezana kaka pona bino ya komela ya kolia eza ba produits alimentaires topé olingi osala ba provision na kati ndako na yo kende na boutique complexe Chana ezana kaka pona bino. Merci na DJ Baboul o aza vraiment na sima bilili o apesa bino ba image ya kitoko ya Juliana Mbina kata chaîne bino ya Rayon JM Officiel TV. Lelo tozana bino lisolo na biso ya lelo vraiment eza kopesa pasi pe ma bandeko nanga soki na yaka vraiment na lisolo nanga liboso ya bino bandeko nanga parce que bandeko na biso ya bapesa ka ba masolo na bango pona ba conseil na ba idée na bino esala ka biso bien makasi parce que bandeko ba sur décision na ba problème bazana ngo lisolo na biso ya lelo eza bendeko mwasi auti kobenganga azana lemba abenginga kaka lelo abijwe na mbui betelanga lisolo o vraiment parce que to ça na problème na problème sérieux na problème ko sérieux et kozala bien makasi ki bo pesi biso ba conseil na bino et que non de ko mwasi ay bandenge ni akoki kotambwisa vie na kata mokili oyo donc tozo tambola mokili o nzamba kela biso ba problème eza ebele makasi bandeko nanga soki ba idée na bino pe ba conseil na bino e kosala biso bien pour na to transmettre message na bandeko oyo bapesaka masolo oyo ndeko na biso na lemba abenginga alobi nanga ke non Juliana Mbui betelanga lisolo oyo ngai nazali ko vivre na mobali nanga comme chéri tofanda kani quartier moko adepria kana zando ateka ba quête na ye vraiment aza vraiment bosser na koteka ba quête ateka ka ba quête vraiment aza vraiment garçon mo courageux garçon na tofanda kanenga mama nanga tozana mama nanga na petite sœur nanga toza baleki nanga mibale to vivre na ndako normal toza bien vraiment ndeko na biso ya mwasi alobi Juliana Mbui nalingaka mobali nanga makasi mais tala problème oyo ekomeninga oyo nasoki batena zwa décision ndenge nini abi Juliana Mbui ngana chéri nanga tofandaka bien tozalaka na biso calme ngana bandaki kotanga na école moko boye oyo nakoki kotanga kombo te nazotanga ti ntongo naye kosisa classe naye kokuta na chéri nanga oyo nazobeka non Patrick, comme on est Patrick, abi nanga que non asepela ki nanga to bandai na biso ko vivre aso edenga na classe makamyo so tout et après ça papa nanga to azai ko futela nga minerva après ça ndondi ka que non nzambe ninga aswaka molimo na bato papa nanga ai ko bela akufaki ndie epesa ki passe pour na continuer d'études nanga vraiment na zaki na posa ko tanga pour lobina ko vraiment na société na kuma moto na kata société donc na bandi ko na fanti na ndako na moni moyena ça autre mais ça qui na bisi chéri nanga que non ndenge ça il faut na bana ko déplier na luka moi quelque chose pour na continuer d'études nanga na université chéri nanga bi nanga que non c'est comme ça ngambo ko na kotanga so d'études pour continuer d'études na IEC ndeko na biso wana ya mobali Patrick asungaki pela chéri na makasi et afutelaki minerval abandi na IEC abandi première graduate deuxième graduate troisième graduate tinzambe kaka ndenge asalaka makambo na ye lokwa teki makambo ne vraiment classe sérieuse nde ayeki kosisa betude na ye ntongo asisi betude na ye ndeko na biso mobali na ye kodébrouiller azalaki kaka koede ndeko na biso ya mwasi koede vraiment bazalaki na bango bien bazali kotambola baza kopesa na baide ndenge bakosisa na vie ndenge ezalaka nde eko arrivé un jour boye kaka nde bafana na ndako mama bango akomaki kobela makasi mama bango abelaki makasi vraiment abelaki maladie oyo vraiment que il fallait basala nini basala opération bakata ye libele parce que avait na problème ya cancer bandeko na ngai epesaki passe en plus il fallait basala opération moya monene na libumu mais ndeko na ngai mwasi apesaki kombo ya
na la dio azaki nango na limité biso ngaka ke non maman nanga beli makazi il faut basala l'opération en plus bakati libele parce que azaki na problème ya cancer bandeko na ngai mbongo ezalaki te possibilité ezalaki te ye mwana liboso ya mwasi te ke non soki adeplie aluki ata mbongo pa chéri na ye nde akotia akopesa bandeko ne ya basi balia balie a famille mais ndeko na biso ya mobali Patrick azalaki kisima koyede en 100% na makoki oyo ye azalaki nango baye kosenga na kati opération wana basengi $2500 bandeko na ngai ndeko mwasi wana akokaki su kosala te ayebi te akende wapi parce que betude ne même chéri na ye moto afutela ye minerval mais $2500 wana akozwa yango wapi nde eko arrivé que non ameki koyisa mobali na bi que non naza na mbongo te oyo nyonso ezalaki nango comme kese na ngai yango tosisi makambo nyonso ya classe na yo naza na mbongo te nde akomaki kolela babi que non il faut basala intervention pour na mama bango akomi déjà presque anya kufa nde ndeko mwasi aki kobondela docteur wana bi que non toza na eloko te en tout cas meka koyede mama na biso abi que non ngana koyede sa mbongo donc moi basala opération ezala te nde docteur anaye kosala effort antimi azwa charge ya mama wana bandeko na nga mama na likambo eza nini mpona yisa bino bisolo oyo nde nazwi yango mpona kosola na bino bopesa conseil ntango basali mama ya ndeko wana opération eleki mpe biye makambo nyonso ekute meme elekaki ata ba $2500 ntango basali opération mama na ye koyoka biye donc azalaki vraiment pena okufa soki mbongo te aokufa mais docteur ana asali effort aede mama wana ntango aede mama wana ndeko na biso mwasi avanti abi aki kosenga docteur ana merci na oyo nyonso ye asali ayebi te azongisa mbongo wana ndambu to asala ndeni pour le moment mwana mwasi wana azalaki na eloko te docteur anabi ke noko se déranger te na aide mama na yo mpo na yo parce que nalingi yo mingi naza na besoin na bala yo na tion na ndako na nga parce que nazalaki na mwasi na nga na ndako mwasi wana toutai kodivorce pourquoi parce que mwasi wana azalaki mobu na ndako ya libala bandeko na ngai ndeko na biso mwasi wana tali abi nasala nini docteur anabi ke no nasali yango mpona bolingo ya biso mibale mpona nalinga wana tia olobi na ndako na ngai mama na o alingaki akufa me nasali yango mpona bolingo na biso mibale apropose nga abala ngai bandeko na ngai nasala nini tandis que nga déjà naza na chéri na ngai Patrick oyo tofisaka na ye tovandi ne 5 ans oyo keno asungi nga na université na ndelo na silisi mais docteur wana asungi mama na ngai na ka opération oyo keno akomaki presque na liwa yango alobi na nga si ajour ya na mbui meka na kobetela nga lisolo oyo meka koyebisa bandeko na biso ya rayon JM officiel TV na problème oyo décision nini akoki kozwa aboya mobali oyo bazali kovivre ne pendant 5 ans oyo bazwi temps oyo keno asungi na betude to alinga na ye kaka docteur oyo aede mama na bango oyo akomaki pene ya liwa oyo abimisi plus de $2500 bandeko na ngai bino boza wana bokomela biso baide na bino baconseil na bino nde ekosala biso malamu na problème oyo ekomeli ndeko na biso ya mwasi oyo azosenga baconseil na bino asengi vraiment baconseil na bino merci beaucoup na oyo azali wana kaka mpona kolakisa bino baimage ya kitoko DJ Babu bambote ebele epai ya mabeya na kati ya Canada motema ya Jérôme bambote ebele place ozali sponsor numéro 1 Castello Antonio bambote ebele babi Yvette Usala na kati ya Bundes bambote ebele place ozali merci na conseiller industriel encore babi bapesaka conseil on sait jamais grand frère propre Tajo Mukenzi nazangi te kopesa merci epai ya Georges Mukuna na kati ya Free du Sud motema ya Lidi Mukuna bambote ebele na lela bino fort bapesaka bambote babi Irene Masiandoki identité ya Bundes babi motema ya Shuna mingi ministre SP mama ya biso babi babeta kaka babi ebete nde ezoboma bango ti babana babebe merci beaucoup émission na biso esuki wana tokutana à la prochaine émission merci bye